ngai lelo na ye pai na bino na ye bibola kaki ngai ba soutien nazali na posé ba soutien na bino bo sunga ngai botika ngai te ba ebonso bazali pene na ngai bobwa kangai pete soki bobwa kingai na kosuka wapi nazali na posé ba edi bosimba ngai na loboko tokende elongo oyo azali na mwa eloko asunga ngai apesa ngai tala ngai moto oleo natelemi liboso na bino boya kokabela ngai mwa eloko bozali nango yokela ngai mawe teke mwana ya tata ofuaninanaka na pesi yango oyo tka bendi pisu motema arkange apesa yebike arkange kende savo le king osola maboko mpo bakolone ekomi na mboka oyo kodifi 19 kodifi 2020 nzambe mpe ya pambola yo simba nazwi yango na motema moko nali lisusu azali na soutien te yeyalinde ngai yakangai namoni soutien ongai na kopesa yo te si obesava oyo mpe dezemema apesi yo nzoto na ngai nzoto na yo na mbanga mpe na kati na ngai ngai motei ezalaka malamu nalingi nezala te pembeni na yo lokola soutien osimbaka ngai osimbanga soutien na nsima lokola bamari bazokota eyali bongo motei solo lobi yango naleli soutien na yo soutien na yo mpenda oyo ekosunga ngai ya basoutien nyonso koleka tous les soutien omoni mbanga na yo ezangi elingeli e kolanda nani nalanda mamo na ngai ayebi kobuta yango nalingi nayala pembeni na yo solo olobi yango na ngai mobimba natambolaka na yo lokola badisciple na yo keba nabenganaka moto ya liboso kaka boye aya na loyenge nazala pene no na memai nzela elola adesevo ngai ayebi mapapa motei soto okotala na lelo bangala nde bayi miso makasi motei nakotika yo te ezala butu mpe moi nakozala kaka pembeni na yoyoposomoniozamongoayoposomoniozamongosolo olobi yango mpo na penda ya bamamo bazopesa motei soutien ezosala ngai bien mpo esunga ngai mpe ebatisa ngai yo tata kai mpe ezali na soutien po epi soutien na yo oyo naye mpo na ngai na pesa yo antuka motei ndongo muni ngao na te molina solo pende eloko osali ngai elakisika yo ozala pene na ngai motei natamboli paratu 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 ndenge omoni ngawa motei natamboli paratu namoni sute akupesa yo te mpo na nini sute vraimen ekupesa namoni yango te motei me nazalaka na sute moko awa na bomba na kati ya ekuki na ndako na ngai ozoyoka ya solo mama tikela ngai donc namoni tae mamasimbela ngai naza sutieni na motema moko amene zamba zala ndo sutieni ngai namoni ekupesa mteiangoymutei yokaka ndenge nini sutie oyona batumisusine balukilaka ngai makambu boni boye ngai nalobi soutien oyosoutien oyo ngai nakosala na moni tala naza na mabele te nakolatango ndengeni soutien oyo tata babi soutien dekofinanse oyo oza nango yango moke oza na yango opesa boni boye ko okopesa nga soutien soutien motei alataka soutienmoyezakate mpo na nini bato ya mokili kozali zobaeniseiso yebisaki azalaka zobazoba kimia ezala kati na ye fukama na kosambela mpo na yotata bofukama bino mibale ye akomi deja molongani na ngai mpe nakomema ye nzela ya lola nyonso ngai nakoloba bino bokozongisa loba tata ngai mwana na yo motei asengaki biso soutien soutien oyo biso toye nango eza yango te me ye asengaki soutien ya mbongo biso toye na soutien ya basi balataka mbala ya nsima kiliboma nyonso toza nango elongwe nasambeli mpo na bino amen papa botelema losambo esili yo oboni boyeko omoni bage bozosalisa ngai yo oboni kindoki avana kenze ya lona nazalaki borsere boyebi tala bato ya lopangu na bino
Bakomi maboma te boy. Bakomi maboma te boy. Yo. Botele maboke ndi. Yo, botele maboke ndi. Oh, Big Boss Freddy Nongala ya Nzambe. Big Boss Freddy Nongala ya Nzambe. Soki na loka kibino. Soki na loka kibino. Eh. Maluma bembe ya ba mama na bino na singi. Bembe mama na bino. Mama tikala na bangonga na kei. Mama tikala na bangonga na kei. Mais botele ma. Mais botele ma. My God, you win. My God, you win. Take a player. My God, you win. Check it, baby. Check it, my love. Back on the babotele, man. Back on the babotele, man. Yes, thank you, my God. My God, check it, my love. My God, you win. Ma, kosa kosa. Hey, mami. Essentiel, babotele. Essentiel, babotele, man. Guy na tiki bino. Ah, c'est ça. Capella.